Bandeko balingami mbote na biso tokutani lisusu lelo oyo bino nyonso bozolanda partout dans le monde. Vous se connectez déjà, vous partagez déjà vidéo oyo na batu nyonso parce que c'est comme un moment oyo akolela liloba solo. Alors avant tout banda message na biso bandeko na ngai bonde nzambe topesi yo merci pona ngolo na yo oyo pesi biso tozala susu lelo vivant alors que batebeli bakufi toleki bango lelo ko moko te ezali ngolo na yo esali ete biso toyeba susu kobika mokona lelo yango kumisa masanjolama tolingi nzambe lilobo ekobima na pokwa na lelo molimo mosantu itilizango pe toucher mitema na biso et toucher intérieur na biso peut être na biso mbanzambe e bongwa na ekoma ya yo tata kumisama nzambe pambola mana kombo na Yesu Kristo na telemeli nyonso satana mvutumeke nde musika bikauka pe na eko bonde la pona tina bandeko yo bazali ko salite mission oyo ye banzambe na bikamwa ko zala na réussite bazali ko se entregar corps et âme sunga bango nzambe na bikamwa pambola bango na kombo na Yesu Kristo bonde liboye amen ndenge tolobaki thème na biso tozali kolanda ezali les signes des temps mais sauf que tozali déjà na sous-thème tozali déjà na sous-thème to bandaki bandakala Israël signe et distraction na banza batebele o bazolanda biso il y a des fois so kolandi biso na mto ko comprendre mais muto azoloba nini ndenge ni azoloba Israël azali distraction so na lobia za signe o sepeli mais tant na koloba distraction et sali kama confusion na loba eke eza signe Israël aza signe parce que ya za peuple ya Nzambe o nzamba ponaki mutu aliboso mokili yebaki nzambe te mais nzamba ngai ko mimonisa mena aponaki oyo babengaka support matériel oyo ko se manifester donc lokola moyen humain aponaki Israël pona ko se manifester na mokili puis ba peuple mususu à partir de Israël baye donc Israël aza signe pona ba peuple mususu po baye nzambe po balanda nzambe po baye ba adorer nzambe na kati na solo. Mais une distraction pourquoi? Parce que Israël yemoko azali ko comprendre te rôle na ye oyo il faut à jouer na kati ya mokili oyo. C'est-à-dire yemoko azali ko se vanter na ye azali mwana ya Abraham au lieu aye ba kozala mwana na Nzambe avant ya kozala mwana ya Abraham ye asepeli kozala mwana ya Abraham avant azala mwana na Nzambe. Yango nde tozoloba ke c'est une distraction dont na batu nyonso oyo bazali ko landa Israël a raisonné à gauche ou a raisonné, c'est-à-dire na erreur, c'est-à-dire ceux qui parlent des peuples monsieur landi ezali distraction. Donc il y a tout au long il y a développement na biso il y a thème oyo donc comprendre oyo elinko laksa Israël signe et distraction. Serviteur de Dieu na yebike oyebi le banzambe landanga na bokebi nyonso okosungama mwana nzambe landanga na bokebi nyonso et puis mopaka no pe landanga na bokebi nyonso na bénir bino nyonso de mina et serviteur de Dieu na kombo na Yesu Kristo. Verset na biso moko ya Romains chapitre 9 verset nango 1 ti na 6. J'ai dit la vérité en Christ. Paul mutazolo ba makambo wana nazo rappeler que Paul azali docteur de la loi, Paul azali pharisien, Paul azali moto monene. So bolingi boyeba Paul toko comprendre toko tanga ye Paul alobi nazo yebisa bino vérité nazo kosate. Pourquoi zolo babongo toke? Je ne m'en point. Nazo kosate. Ma conscience m'a rendu témoignage. Alobi conscience na ngai tango nazo bezo rendre nga témoignage. Bobo sanate que Paul yende azali israélite, Paul yende aza descendant ya Abraham, Paul yende aza juif, Paul yende aza hébreu. Mais alobi nazo kosate conscience na ngai ezali ko loba penza vérité en Jésus-Christ c'est par l'esprit. Alobi makambo na koyebisa bino bondimango pona zokosa te makambo nini azoloba toke. J'éprouve une grande tristesse. Alobi nazali na mawa mingi nazali koyoka mawa mingi. Pourquoi Paul docteur de la loi muto ayebi mobeko azoyo kwa mawa toke? Et j'ai dans le cœur un chagrin continu. Alobi na kati ya mutema na ngai mawa tangu nyonso ezosila te. Car je voudrais moi-même être anathème. C'est quoi je peux expliquer pourquoi azana mawa pourquoi alingi batu ba comprendre ye et puis bandima ye parce que azoko sate alobi mawa mingi na motema na ngai ezo continuer pona ni parce que
alingaki kozala mutu alingaki kozala maudit, c'est-à-dire mutu alingaki kozala nelakeli mabe. Ouais. Et séparé de Christ pour mes frères. Alobi alingaki kozala séparé de Christ, donc eloko moko Paul azo condamné elingaki ko séparé na Christ. Landa bien de konangai. Paul iloba nzambe totanga yango, mais il y a des fois tozo sala attention de temps tozo tanga yango. Paul oyo ayebi liloba nzambe, Paul oyo ayebi mobeko, Paul aza docteur de la loi, Paul oyo aza israélite par excellence. Alobi nazo kosa te makambo nazo yebisa bino bandeko bondimela ngai. Nalingaki kozala maudit. Pourquoi lingaki kozala maudit? Alobi à cause ya bandeko na ngai na musuni, ouais. Qui sont israélites. Oyo bazali israélite à cause ya bandeko na nga pe ba papa na nga na musuni. Na yebisaki bino déjà ki na bandeko oyo tozalaki, déjà toyokaki que tango Paul azoloba israélite, tango Paul azoloba papa bandeko, c'est-à-dire tango azoloba na nga kozala maudit à cause ya bandeko na ngai azolobela Israël mobimba, les fils de Jacob. Bangonde bandeko na ye. Ko banda na bakoko ya bakoko soko bimila kati ya Jacob direct. Yonde ozali frère ya apôtre Paul. Babengi bango ba israélite. Siko tango azoloba à cause de mes pères dans la chair, c'est-à-dire le père na kati ya Israël bazaka misatu. Notez bien. Il y a Jacob, c'est-à-dire les trois pères emblématiques na kati ya Israël tango azoloba nalingaki kozala maudit à cause ya banani. Nalingaki kozanga lola, nalingaki kozanga amour ya nzambe, nalingaki korate ngai à cause ya banani, à cause ya bandeko na ngai pe ba parents na ngai. Oh, mais ba parents basali alobi faute na bango ezalaki parce que bazalaki na nzoto. Lokola bazalaki na nzoto, ils étaient dans la chair, donc tango yepa botami abandi ko se vanter était azali mwana Israël, azali mwana Abraham, mwana Isaac, mwana Jacob. Lokola bango baza dans la chair, alobi heureusement soki Yesu te na linga kozala maudit à cause ya ba parents na nga pe bandeko na nga na kati na musuni. Donc toyi ko comprendre que Paul azali ko condamner kozala na appartenance ya mwana Abraham to mwana Isaac, Jacob na musuni. Soki par exemple oza mwana Abraham na musuni, donc okozanga lola donc bolingo nzambe za katikati na yote yango Paul azoloba zo regretter soki kaka continue ki bongo mbele alinga ozala condamné. To bosana te que Paul yende azalaki pharisien par excellence, c'est-à-dire quant à la loi azalaki juste, c'est-à-dire eloko moko ko reprocher Paul azalaki ezalaki te yango esalaki ke tango mouvement mususu ebimi o eza autre que Israël o babengi église. Paul abandait ko ça l'effort à castigar, c'est-à-dire après sa punition na batu nyonso bazo blasphémer, c'est-à-dire nzambe ya Israël, parce que Dieu azalaki monopolisé kaka na Israël. Tango sko ba moni église botami et ba juif ba moni que non, oh, mais comment to kabula nzambe na batu mususu alors que nzamba lo baki nzambe na biso. Mais bango ba comprendre que Paul a ko comprendre ka, c'est-à-dire tozo we la nzamba za la biso moko, c'est parce que nous sommes dans la chair, mais dans l'esprit Dieu est pour tous. Pour Dieu n'est pas un homme. Pour Azala Mutumoko, Dieu est pour tous. Bien-aimé. Nzamba za mutute. Et puis Nzambe, lokola za mutute, akoki ko botate poza na mwana. Yamoni Jésus tango lobaki je suis le fils de Dieu. Directement ba taxé que à se faire égal pas na Nzambe, na Nzambe. Ba bambaki mabanga ba linga ko bomé, ba lobi tozo bomé te pona ba bonne œuvre. Tozo il n'était pas ba œuvre malamu sali, mais parce qu'il s'est fait égal à Dieu en disant qu'il est fils de Dieu. Vous comprenez? Donc nenga lobaye ke azali mwana na Nzambe, ba yuda soko lobi ke mwana na Nzambe, Nzambe azana moi si t'es pas bota. C'est-à-dire tu te fais égal à Dieu. Tu te fais égal à Dieu. Mais lokola Nzamba ponaki famille moko o babengi Israël et puis aponaki mutu pour abota, c'est-à-dire se fait cher parce que Nzamba a un pouvoir, il y a komi komisa mutu. Parce que batu nyonso o basala ka biloko be inventaire, baza capable te akomi komisa biloko na bango. Mutu asali téléphone, aza capable te akomi komisa téléphone na ye. Mutu asali ventilateur, asali ndako, aza capable te akomi komisa ndako. Mais Nzamba aza capable asali ndako amikomisi ndako. Nzamba aza capable asali mutu amikomisi mutu. Yango ndasala kindeko na ngai. Donc azali de todo poderoso comme disent os portugaises. Yeah, oui, maman. Qui sont israélites à qui appartient l'adoption. Alobi bande konanga o dans la chair na zolo bela banani. Balobi ba israélite.
Et pas ya banani oyo adoption ezali, c'est-à-dire pas nzambe banani ba oyo nzambe adopta utakala. Première mois nzambe adopta, ce n'est pas l'église mais c'était Israël, oui. Et la gloire. Balobi bango nkembo eza pona bango, ouais. Les alliances. Balobi ba alliance eza pona bango, nyonso bandi pona bango. Mobeko bandi pona bango. Et les cultes. Ba kilte bandi pona bango, ndenge nini okoki kokumisa nzambe. Les promesses. Et les promesses. Les patriarches. Les patriarches, donc c'est-à-dire ceux qui tozana ba ancêtre oyo ba boti biso lelo oyo poto ye banzambe baza côté mususu te bazaka kana kati ya Israël, c'est-à-dire bana Israël ne bazana bango. Mais Paul azoloba malgré tout cela, alinga kozala maudit. Pourquoi? Parce que ses frères et ses pères, ils étaient dans la chair. Un temps, la Bible dit, segundo João, capítulo 4, versículo 24, os verdadeiros adoradores adorarão o Pai no Espírito e em verdade. São aqueles adoradores que o Pai está pedindo. Estão a entender? Agora, uma pessoa que está se gabar, por exemplo, de ter uma pertence à carne, isso não vale diante de Deus. Deus quer que as pessoas possam lhe adorar em espírito. Quando você está se gabar, eu sou filho de Abraão, tem que entender que Abraão acreditou em Deus. Ele acreditou em Deus para ser filho de Deus, para ser pai da fé. Você também, o filho dele, tem que acreditar em Deus. Se não acreditar em Deus, você não é filho de Deus, não é filho de Abraão. A Bíblia está falando dos filhos de Abraão, aqueles que aceitaram Jesus Cristo como Salvador e Senhor. Se você não aceitar, você nunca vai se tornar filho de Abraão, nunca vai se tornar filho de Deus. É isso que estamos a explicar para aqueles que entendem português. Si vous avez que Israël qui appartient ba loi, ba adoption, ba alliance, ba patriarche, ba biloko nyonso batangi wana. Hein? Balobi na au-dessus de toutes choses, nzamba za la béni. Balobi na 6. Oui, toge na 6. Soit resté sans effet. Il y a lobi que Paul a lobi que boka ni sateke nazo kwa ni les paroles de Dieu, c'est-à-dire le banzambe sili nguya. Ndenge nazo lo baboyeke nalingai kozala maudit à cause ya baparents nanga pe bandeko nanga na kati ya musuni. C'est-à-dire on dirait nazolongola ba promesse à nzambe que parole de Dieu nazo kwa nilango. Non, oui. Car tous ceux qui descendent d'Israël ne sont pas Israël. Ayoki alobi batu nyonso oyo bazali bana Israël bazali ya Israël te. Ozomon batu nyonso oyo baza ba descendant ya Israël bango nyonso bazali descendance ya Israël te. C'est-à-dire bango nyonso o bazobenga bana Abraham baza bana na ete bango nyonso selon parole de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, na lingi batu moko ba comprendre makambo oyo parce que église za ko bunga ba o comprendre te pourquoi to tie thème oyo parce que tozo mona batu bazokende Israël bazozwa bakomba batu lobi na landi mutu moko motei moko azozwa 5000 personnes bakopesa ye $100 batu wana bakopesa bakombo na ye. Et puis bakombo na komemango na Israël na mire ya lamentation akokenango tina ba Jourdain ba site nyonso na Getsamane akobanda kobondela po batu nyonso wana bazwa ba réponse na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, yango tozolo ba que c'est une distraction. Mais pourquoi batu bazokende bisike belé pona koyeba kosambela nzambe bazokende na montagne soki Jésus est moko na Jean chapitre 4 verset nango 1 soki obandi kokita to banda ba na 10 okomona ke azosola na femme samaritaine et na ba 22 soki 21 okomona ba Yesu azoyebise femme samaritaine azoloba ke biso lokola tokabwana bino tozana relation te biso to adoraka nzambe na montagne bino ba juif bo adoraka nzambe na Jérusalem parce que Israël ekabwanaka en deux 10 tribus eke na ngambu et puis 2 tribus mususu eke na ngambu 10 tribus mususu wana yango ba bengi yango capitale na bango Samarie, donc c'est-à-dire mboka batika na mboka na komba Israël, mais 2 tribus mususu bazui capitale o ezalaki Jérusalem ya bango nyonso bango capitale na bango komi Jérusalem et puis mboka na bango komi Juda. Ozomona c'est-à-dire bango banda oyokana te ba samaritain na ba juif ba banda koyokana te. Mais le salut vient des juifs.
et Israël mobimba na nomenclature na ye pour ko reconnaître nationalité na ye na yebisaki bino babenga bango ba juif bango nyonso sans exception babenga bango ba juif mais nomenclature oyo eza lisusu na nzoto te tokotanga ngo tokomona yango siko mwasi oyo bazosola na Jésus mwasi alobi bango na montagne ba juif balobi na temple c'est-à-dire bango batikala na montagne ba samaritain batikala na montagne pour na adorer nzambe ba juif batikala na temple pour na adorer nzambe po bisika Moïse abanako ende po kutana nzambe basalaka ngoli adoration mais Christ alobi le salut vient des juifs vous adorez, c'est-à-dire le monde entier adore ceux qui ne connaissent pas mokili momba bazoko adorer oyo bayebi te mais Yesu alobi ye azali ko adorer oyo ayebi parce que ya uti na nzambe abimi na kati ya bonzambe po azali nzambe bandeko na ngai alobi mikoleko ya ekozala susu na montagne te ekozala susu na Jérusalem te. Jésus a détruit ba lien nyonso physique où il faut adorer l'Éternel, où il faut adorer Dieu en esprit et en vérité. Pour adorer Dieu en esprit et en vérité, et vous allez sous-souter sur la montagne, ou bien à Benfica, ou bien à Mangengenge, ou bien ceux qui voient Piango, peu importe, Bible Zoloba, en tout lieu, Batuba tombo la maboko, oh, ils allaient pire, Baye Bakokumi Nzambe, pe ba invoquer Nzambe, Akoyoka Bango Bisika Nyonso. C'est-à-dire, Nzambe, Aza sous na liété aussi la montagne, Aza sous na liété aussi na Jérusalem, Nzambe Banda Aya. Akita na sera moi oyo akoma ko vanda siko na mitema ya batu isi fe fungula mutema na yo ondima ye lelo oyo ndeko na ngai nzamba za na mutema na yo bisika nyonso okendo zo mema nzambe soko ke na montagne nzambo zo kute na montagne te me yondo zo mema nzambe soko ke na temple nzambo ko kute na temple te me yondo zo mema nzambe kuna parce que eza place au sepeli kwa adorer nzambe mais soki batu ba monike pona ko yeba ko za exaucer faut ba ke na Jérusalem bien aimé dans les Seigneurs mais quel est ce Jérusalem o bazali ko kende bazo kende ko sala idolâtrie yango tozoloba bazo sala idolâtrie parce que Jérusalem pour le moment ezana nous visiter spirituellement tokomona yango soto tangi Zacharie okomona ke na millennium Israël ekozala visiter ekozala obligatoire mutu ako visiter Israël te mutu ako adorer te na Jérusalem mbule kobeta te na bilanga na ye na mboka na ye mbule kobeta te mais siko Israël ekoki kozala visiter te pourquoi parce que Israël pour le moment soko linyo kende kuna lokola touriste ko kende kuna te po ozwa makambo nzambe ko kende kuna te po zwa nguya ko kende kuna te po oya ko se vanter o memela biso mabele o memela biso mafuta o memela biso mungwa o memela biso mabanga o memela biso mai soko zo sala bongo c'est l'idolâtrie ozo détruire église ya nzambe. L'église n'a pas besoin ya ba mai, l'église n'a pas besoin de mungu ya mabele ya Israël parce que Jésus aza kunate Jésus aza libanda ya Israël aza libanda ya Jérusalem apesa bango mukongo depuis babwaka ndeko na ngai Bible lobi ete ayaki pa bandeko ne ba mandeko na ye bayambaki ete mais ba oyo bayambi apesi bango pouvoir ya kokoma bana na nzambe mais Israël même ce n'est pas la totalité mais une grande partie ya Israël ebwaka ki nzambe ebwaka ki Yesu bango balingaki ba mona nzambe oyo Abraham andimelaki mais Jésus tango akiti yende nzamba andimelaki yango alobaki ke Abraham tango amonaki ngai atresayaki de joie mais lokola bozobo ya ngai votre père ce n'est pas Abraham tata na bino eza Abraham te tata na bino ezali Satana alors que bango bazoloba papa na bango ezali Abraham ndeko na ngai yango alobi ke makambo nazoloba bokanisa teke nazokwa nile liloba nzambe mais nazo recadrer les tirs batu ba comprendre que la parole de Dieu c'est spirituellement qu'on en juge jugement nango eza spirituel et non carnal et non dans la chair. Bien aimé dans le Seigneur na lingi to comprendre Paul alobi liloba nzambe ezali kozala nile te tang nazoloba boye ezozala